ko zonga suna mwa mutuna moko batuna ki kasi ya nezwa makite ya mai maleka ki na limete kati ya soki policier na na wewa ezala kindenge ni tangi la biso mwa moke pamba te mwa mobulu to pendenge ba ilo poto balaka confusion ezali sikona mais confusion ezali te to zui rapport clair ya police po police ndi atala na kada makambo wana ya ordre public police balobinini Mwe imoko na morgue ya Saint-Joseph. Ba famille mibale bazako potana mwe wana nzoto ya mwe. Oye bindenge biso ba africain to zalaka. O bino mutu bobo makiye boko bino na corte. O bino bobo mutu bobo makiye. O ba famille ya mwasi. O ba famille ya mobali. Bazako welana. Kowelana wana moko bakendeki kozwa renfort. E pa ya soda moko. Oyo azangi discipline. Oye bi, omoni nandimi. Parce que là, nous sommes dans la discipline. Nous sommes personnel et dans la vie. Nous sommes dans la discipline. Nous sommes dans la dispute de deux familles. Nous sommes dans la privée. Nous sommes dans la police. Nous sommes dans la police. Nous sommes dans la commune. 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 Nous sommes dans la Tango wa zako beta masasi Foto ya Te police ba pesi biso rapport Kende kwa na lata ki T-shirt ya IDPS te Kaka akufinde ba keko lati sa ye Peza soni mingi Ke parti politike mubimba Bozu ye bembe ya mutu buki kwa lati sa ye Kona ko rekupere li wana ye Na zako pesa yo rapport ya police Nde konangai Yon zako loba nangai nini Ti oyo kaki ango Si commissaire mon amputo alo baki porte parole ya police. Yo yebi malamu koleka police makamu negere kaki entre police na UDPS. Na yonanga ito za police te. Police ndeza specialiste na makamu wana. Police ndeza laki nakati. Mutuwa na akufinde bake kolati sa ye bilamba ya UDPS. Donko politize liwaya batu oyo bawera na ki makamu ya bango. Bapota na ki makamu na bango. Peza malamu te. Fuba pesa na kape ba konsei. Eza faveur te Eske biso totali di kambwana Eske polise komi majorite Polise komi majorite Ba ankadra ki depense te Ba ankadra ki koyamba ya tata chisekeli te E komi majorite Donk biso de to ankadra ki e Eza polise Polise eza ya yo, eza ya ngay Boza la pe Kasi polise mbe alobi na zako repete yo Komunike ya polise Boni mo zako boni ko lati sanga biloko Nazako ba na police nda. Que la tisi bilo ko excellence. Nazako pesa bilo information police e pesa ngai. Miso to ye to ngai. Ndimia ngai. Toko tuna ye bituna o. Nazako pesa yo information ya police. Yo za presse. Kende ko sala de ba ba recherche na. Excellence. Recherche ne la tisi to te moto ana la ta ki badge. Yo ye ke police ako a robaki lokuta. Oye bi deja ke police ala robaki lokuta. Mais ndeko papa ko ali mi. Na mine auto na bituna yo bi yana. Na ngara pesa yo ya no police a pesa. Papa ko voli bi simuke. Mais excellence bongo ko lokana. Donc babo mi mutu te po azana UDPS. Pe soda oyo ya beta ki malisa si wana oyo muta kufa ki to si to kangiye. Biso moko to tinda mutu ak boma mutu. Biso moko to kangaye est-ce que vraiment ti les ali? Alors na moni to ke ya no ya. Ngala na ba kwa famille. To yo kana ba ki dispute privé. Mokonzi bongo ko lobaline ba obalobi ete majorité sundela ki ba handicapé. Na ba aveugle o ba yaki ko yoka discours na bino po bino bozana succès makasi bino to sa ki plein mais boni boni botiki ba to boloka ki boko lia na bango e komi tato ba otindi ka ina handicapé handicapé ba otindi ka mwana wana lingi susu ko mema ete o amemaki aveugle alingi susu te po bolaka ki ba mwa makambo boko kisekite biso to zalaki na masolo ante yonde mutoko sa biso mais to mwana ki bande ko baleka ki na télévision To ebite suko la pe na ne abenga ki bango alobaki na bango ke bakambi ya majorite ngai na za porte parole ya majorite tende ko na yo zala ki pembeni wana pa bato ba ngai to zala ki na bato ya lolenge wana te to zala ki na ba militant na biso oyo bayaki pe bazala ki na ba t-shirt te po na yo ka ke oko ka bola ba t-shirt te se to utara ka ki ndinga ala ka se se iko ka la ka te to sala to tola ka ba t-shirt te bala ta ki ne bala ta ki va participer na meeting pe ba kaye pa na bango et sili soki muta sala ki likambo ya ndenge wana yo lukaye tunaye ame sala mbe me pardon de kokoy me ko pardon pardon de kokoy batimba d'accord to koyokana pardon to wana to zu deja biyano ya